Beauté, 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 bonjour, bonsoir. Naba beauté, la bino ebele sika bozoni. Naba ndeko nyonso tu oba sabona na kati ya la lune maravilia TV. Bambote naba famina nga mobimba. Bambote pe naba mina nga mobimba. Bambote pe naba o nyonso tu ba sabona pe naba oba linganga. Pe naba oba linganga ti na lingana nga ka bino. Na pesi bino bambote na bino ebele sika bozoni. Pe ba bisou et belé na ba o nyos tout ba sabona na kata la lima via TV na yonde kona no sabona te na kata la lima via TV ozo zela nini sabone na kata la lima via TV kote kuna ndo kozo bilenge ya kitoko okozo ba idea bien okozo a solution et ce ka solution ezanga ki sabone eh sabone na la kata la line Maravilia TV, babilenga bien des awa. Ngana yo, tout zoma moko, fais ça qui toko makas. Hey, talakaka, Louisa, la reine mère supérieure. Yamingo levé les ateliers à s'abonner et ça toko snande konu. Voilà, le solo la bisou ya lelo na yeli, et zali vraiment, vraiment. Et zali ya mkuse. Bisolo na biso ya lelo na yeli ezali penza pongai pena zwa un plus yo pe ozwa mwa un plus kuna ekosala kitoko makasi na bafoyer na biso ekosala kitoko makasi na ba relation na biso ekosala pe kitoko makasi partout tokokende na ba mboka misusu tokokende ekosala biso vraiment kitoko makasi lelo lisolo na biso nga na yeli lelo ezali kuya kolobela pa bokilo ya mabe. Mama Bokilo Yamabe, yango onga la reine mère supérieure de na pousse ni pona kwa ko benda litoyi pona kwa ko conseiller pona kwa ko pesa ba idée pona kwa ko loba ko beta kokoko na ba mitema oya ba mama Bokilo ya bandoki yango na ko betela sete yango na ko betela ngo penza mama ndoki pe na ko lobela yango to pousse kit na lobango. Partagez ma vidéo de commence de combat. Partagez ma vidéo et que ça la quitte comme un casse. Que s'abonner nous et que ça la un plus pour nous. Nous ça vraiment bien. Et si ka oyo de kona moi si a qui ne ko pata pata kote mousou na suki ka bobe ou awa. Ya ka sabone et que ça la bien ma casse. Ya ka sabone na kata la lima avlea TV et que ça la quitte ko. De ko moi si na oba oba linganga na oba linganga pete ngana linganga na kabino. Naza kana problème à mototé. Hey, yaya, s'abonner. S'abonner de kona zama sentiment pe. Pe, et ça qui toko makas. Écoutez au charité. Et ça mot simple comme bonjour. Quand les congolais à rouge, je vais au cliquer. Et ça bien de kona moi se passe tepe là. Voilà le lo, le solo, la pisoto et le lo. Yaminga pour commenter vraiment exacte. Tu es kako lobe la ba mama bokilo. Yamite mama be. Yamou bisoto yo ko lobe la. Voilà, et ça n'est pas comme moi si elle est là tout le temps dans la connaissance de Libala. A boya qui n'a pas de combo na e, a boya qui vraiment. Allo, bi, Louise, maman, y posa moi si le kolanga. Comment on attend la fin de la boete, maman qui l'a linga ngati. A bi, oh, a linga kote. Comment linga kote? O sala y nan ni, premièrement. Abin. La reine mère supérieure. Ndé na zaboué. Nga la mama o depuis na ya ananda koyo. To swana te. To diskita na ye te. Nazo sala presque 16 ans non ke 17 ananda ko oyo. Na mama. Na libala oyo. Nan na diskita na mama o te. Mais alinga nga ka te. Na ibite na sala mama o nini. Na sala ka e fort. Ata so bale kine, bale ki a papa baye nanda kuna somba kamo ilo kuna tindi. Mi mama amona akane yosu nasala keza ya mabe. Mama, ezaki na voyage mo fayeto sala ngana papa. Esika pena yoko omona ke mama linga angate. Ezaki na voyage mo faye ba sala yena papa. Esko pla sorti kabana ezaki te. Alobi ki mama langa asa mousika. Ngana mama langa tokabwa na kalaba mama batika lana ba Kongo.
Moi, batika la maman aussi. Parce que, même si maman, maman, moi, je suis pas de batika la maman, je suis là, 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 je Maman, la reine mère supérieure, na comprendre tes maman azo katelanga réponse on est on dit mutu mutu swana on dit que tu discuta mais lo kwezati mais comment ko ke bisanga ki comment yo ke ko sala bande kuna basi programme et pourtant pe bazaka lo kwa basi loko la yo yo mutu kanga bon pour ba la te pour avoir de lo batela ko bana na comprendre ki réponse swana te après le cas mon FC maman Et ça, au wana yozo, ozo lobate, a lobi ke na mankiye. Tant que papa ya ki azu rapport, wana atali son epa ya papa, et touka isala ki penza ma be makase na ndako. Et yako sala ma bi ayo loba na papa, yo kan soko memi na voyage, ne vina bine bongi, to vina nge bongi, ako bon sa kase kaka mama na eti, ako bon sa kaka nde fami na eti, bon ako kipenga, Ako kipenga te. Avanda akutu. Awata kopa lo sa ye la kanga. Abi. mama na lila. Abi tala deka ki mote. Mabi mama komi memi na nivoko. Yako luke laka. Mobali nanga. Ba kamaradi ya mi. Bako luke laka. Mobali nanga. Basi. Ya bana klasa mwomba tanga kala. Ya, baka, ya bana na ye, ya basi. Pwa yaka na bango. Ayaka na bango. Ati naka bango na ndako. Me ayebi situation otozo leksa na ndako na biso. Ayebi nye na sola. Kani mama, mama nga la komisele kola mama na nga. Me tala makambazo leksa na ndako. Makama mike mike otokoko leksa. Tala makambazo sa na ndako. Na alubi na nga. La reine mère super na sala e lokote na sala mama o e lokote kai kanta luka makele na ndako na sote na ngapa jwana na oyaka kote ya mama ngana oyaka kote ya mama mama e maboki lozana lolo na maneti na ndambo punga benga mina na kumba la japonaise na benga na kumba Luisa la reine mère super la lune maravillée tu vis la lune La japonaise, moi, ça m'entend la boyenne est polémique. Puis, elle a la reine, mère supérieure. A tout fini, elle a échangé ma tête. A tout lobby, n'a pas tout mouillé, tongue, pour polomatisse, et qu'on change. Maman, quand nous botti mon anoya mouba, nous pour botti wanat. Passe yo yo mona ki po bimisa, mon anoya mouba, depe maman na mona ki passe pas bimisa, mon anoya mouasi. Koma ko nyo ko la mwana o mutu nzamba ke na mukili. Koma ko pupola ko peze ko sakana na mutu. Kwa li papa oyo batambo la kona wana li banda mwa yukota na ndako. Izate emo kutezo kata mwa chansa wukota na kata ndako. Mama, oba bengi mama, yu puza kyo sala ki petana yo. Tika pe mwana na pasa la tana ye. Tika ye. Tango boti mwana no ya mubalo. Ya koli esengeli ke fazwa mwasi esengeli ke fazwa mwasi na guna ye jamais ke yo komande ye ke ozula ye mwasi oyela ye seke soki mama la bino azwila kio mobali ayela kio undima ke na facilité ye ba ke mama to komi na tan telefone ya misapi to komi na tan telefone ya ba prente Ya ko tindi kamisa pe komi direct. Tika ya sala chwa na ye. Tika ya muka abuna na bolingo na ye. Yo kopi ko kota li kam na bango te mama. Zon mwana ya mwasi loko la mwana na yo. Uya mubali o yo boti. Tango zana pose loko. Aza mwana na yo. Yoni mto kwa duke mama. Loba ke ma fi mwana na ngao. Ndenge na boti papi, ndenge na boti pichu, ndenge na boti jan, ndenge na boti junior, ndenge na boti meri mambangula motema ya nisha. Ndenge na boti pe o wana. Koma yo mamo kote ya motema likundu, motema makasi. Oke okay, kubo ya mwana batu. Ezalakate? Ezalakate?
Pe a plus a bote li yo pe sou bana. Pe bana kombe si si. Zala non janti, mama. Zala non janti. So ki yo nzamba pambola ki na mwana na mwako ya mwali. Nyo so batika li ya basi. Ezan de nzamba yi mwaka blinga ki. Ezan de nzamba yi mwaka linga ki a pe sou bana wana. Jamais yo koki ko tia mwana bata mwasi mwlunge touf ma pe matena mwbali na ye. Pona yo. Mama yo po salivi na yo. Okomi ozo kende deja na kikoko kalate ozo koma deja kovana na santete. Kalate ozo koma deja na kwen endaku. Ti krape mwninga salavi na ye. Asepe la la mwasi nena mwbali na ye ba enjoy na kimia. Ye yo nini. Pesa conseil ya bien na couple. Ndenge yo wumela ki na papa, ndenge yo wumela na koko mbali. Ezate jamais ozo ka mouno kozu, lokola mutatye tumba. Non, c'est faux. Ozu ma neki, otala ka mwana na yo ya mwana, mwase ya mwana na yo, soka lati ki toko. Ebongo lula ezate, ozu ma neto telemisi awa, awa. Awa fwema, awa, awa, bandeko nanga. Ati mama zu ma neta tye awa, awa, he he. Afata la rabolo comme ta otala te. Isa simple lula ye. Mwana nango bimi kitoko mwana ya mwasi nanga. Pardon, mwana ya mwasi ya mobali na mwasi ya mwana nango bimi kitoko. Lula ye. Isa nango iko la iko changer yo te ko longole loko te ko bakisa pe loko te mama. E ko sa loko to bien mutema no ko te zo suka mokoza na ba stress te mwana pe chance pe nzela pe zo fuma ya bana no ya basi obota na sima. Pe lo blo ko mo la pe basi pe mo ba le pe a bien ki ki no ko kanga ka motema onyo ko la ka mwana batu mwana na soka la mi blo ko ai ko tiki la mama o ai bo lambate mama me yo la ki se ye peut-être pa ya mama kuna azo ki chance ko ye ko la ngote ai ye pa no yo la ki se ki o chola ye o ko ta ye bi ko lambate me ye na maboko no mo ki 17 ans ki se bele mama yo ko mo ko mama na ye. Oza nyo sopone yoko sape nyo se zate kyo tonga, kyo finga, se fo. Mama, tango ba kamara dino ba yeba, otu na wana za nani, fo prezente, e wana, ebo kilo na mwana nanga. Ne sengo nyo se zoto lo bake, bangambu mwana nanga kenda koluka. Bangambu nini? Eza fo langage. Eza fo langage, aza mo wumbu na ote. Mama na ya bota kiyo pona yote yo soko la raye. Na! Ndenge yo yoka ki passe pour bota mwana na mobali. Ndenge mama na pa yoka ki passe pa bota mwana na ya mwasi pour mwana na yo asepela na ye. Si ko ndenge pousse pe mimi moko se kwa li nyuka na yo. Non, c'est faux. Non. Zala mutema polele, zala pepele. So ko linga ka ite vandi sa mwana na wana ndenge pa te ba ke mama ye. Omoni ndo zala ka ana ndako. Ko pousse na ka pembe na ngai te na linga ka solo na yo te. Mutu pa ko a ko comprendre ka kimi na pe me na yo ki ozo se ki se me ozo buma e se se soko za na mpia ka okum ko luka otinda batu pa na ye soko za bi mi kolono okumi si enemi mama se fo oko luke la mwa si na yo oko luke la mwana na yo na mwa sa ndo ki mwa sa bololo wa ko bomi sa ya van biso basi toza lokola ba kamaleon biso basi toza lokola na yebito sono ko comprendre na kombo nini na oye biso mama yomo ko yebo va na libala oyebi ba kaplisa libala oyebi minga ya libala ko wumela na mutu na katanda kubanda 10 ans 20 ans eza facilité mama oyebi koko yebi oyebi eza kuta ko lobela te e bon mwana no bafandi na ye 17 ans enemi o ya nini. Eneme wa ya nini mutukuta swana nini na balabala. Aswana nini na mbana no ya basi. Asata na motema teke ndi ba film suwa za famobala lobi A. Ye kuna komi na C. Ye kuna komi na B. Azo respeto tujua bea goka mama. Eza waka ba film susu te. Mambo kila lobi bopina zupinako. Ye pe kuna fongoli senti. Ye wabani koloba. Me azo respeto yo mama. Vandi sabo kilo no kimia. Zwa ba koko no loko la lokwa ba koko wana ba, ya bana no ya basi ba bota. Sangisa wan paske ba wana subaza bana na yo. Na yo mkomobe na yo ka langash mwa pa mama mwa ka beyebi sakanga. Na yebi sinatuni mama. Na mwana kwa wani wana na yeba ba wana stika. Na yebi ah mama. Na mwana kwa linga ka bana ya. Bana ya. Bana ya mwana na yo ya basi papoke ya bana uyu ya. Ya mwana na ya mobali alobike wana na yeba kateke mwana na mobali kaza mwana ya talobi e
bon yo yebite bana ya mobali kasi bako kende na famille wana ti bana ya basi bako ya bako tika la ntoka eza mabe eza buzoba oui buzoba buzoba pani pe na benga na benga eza mutema mabe pona ni parce que eza ça dépend ya éducation de yo meme la bana ana bana okoza pa koli abaki au sol est loup comme vous marqué dans mon thème à ce non jamais jamais attaque et à qui est et coco ana et les grand mère ou la salle à voir ça pour un mais il y a de juste des loups mon bina kata mon thème à la banana aux autres le loup comme à b ou le loup comme à b dans mon thème à la yo mon thème à bébé bébé sakane longi et bébé sakana vie au souffrir au moins la beauté mieux c'est kéyi parce que aux amours tempo mon témoin nous a toujours aux os c'est quand mieux sur canda canda temps mieux sur canda canda dans mon témoin et mon ta commando ma sous moi mieux sur mon ta coup foot en mes élogues na tenti pe mon boy ma foot ma b linga moi linga moi si ya mwana na yo linga mobali ya mwana na yo linga ye oh moi sana na linga kayete mobali na linga yusko lingini a linga yo avanda na yo mani wote mama kasi boye uzaka ndoki oh non mama change oyoki change o change mote mama be il faut tâter. Mon thème ma bé. Eza ma bé. Changer. Changer. Maman changer. Changer. Zwa banana. Zwa basi ya banana. Yo loko la banana yo. Bano yo boti. Parce que biso nyos nyo to vay na mokili. O mouta sala biso moutou moka. Eza nzambi. Ye mouta boye biso ta lingi biso. Bon okoma yo moutou. Ok ko boye a moutou. Nde kono moutou. Eza na sens. Et la semaine, tu as sali ma bête, maman. Pe tu as fini à côté, tu as nio pour la pété. A linga kao koutou. Ce qui va zui, moi quelque chose, baye ba pe si yo. Ba sali, baye ba ekani se li yo. Ce que yo linga va sali. O lingi ni. Moi nana bome la onan. A sala yo ni. Bolingo za passe, maman. Bolingo va comparer on est l'homme sou te. De ba jene sou zo sala. Moi ta zo comprendre que za ba jé à maman. Et za ba jé à maman. Et ça la rappelle bien. Et mon poké penanda pour nous autres, la pebo kilo na yo. Et mon pe ça la rappelle bien. Et moi ça la rappelle bien. Et mon pe maman. Et maman bal nanga yé. Maman. Et vous savez qui nanga yé. Bosse ka bosse ka. Binoka kanda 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 kosona na kosona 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 kosona. Bowe la ka nini. Nga la opé so conseil. De komo bal so moni. Maman na yo linga ka mwasi na yo te. Moko msou so kende luka yé. Ya mwana na pe so ide. So komo ni wale a boyi. Kanga yé na makasi. Ao ya siko kwa msa mbala sima. Ao linga basi na ulingaka. Ya. Po ide ya mwana na pesi. Bande kwa basi mtu bo linga basi ya bayana binote. Basi ya baleki na binote. Kwa pwame zate kaso linga angate na sala o nini. Ona bomela o nani. O boma mtu. Tena hiba nini na yo. O eloko. Tesiko linga angate po anini. Fo luko tune. O linga angate po nani na sala o nini. Nini ya mabe onga na sala yo. Na bomela o nani. So ka akami ka okay sava kasi na obenga ni yo remplacer kasi ye. Yo remplacer ye. Koso tomo to bo to tabu la bien. Mote mama be. Mote mama be eza mabe. Tika ko miomize bala baninga. Ba yo ni baza ba or ya biso ni baza ba pirate. Non, c'est faux. Mutu mwana nyo su tu. Mwana nyo su tu asana mama ne ayokela ki pe passe. Na suki na ngana. Waza mato ya kuyoka, ayoka. Waza mato ya kuyoka, ayoka. Mabo kilo, change ba mama ketu. Ba mama ketu, bo change. Ok? Ba mama ketu, bo change. Bo tika babitine, binona ko boya kabana baninga. Bo tika babitine, binona yoko finga kabana baninga. Bo tika. Bo tika, bo tika, bo tika. Esa ni yango? Ko finga finga bana batu bo vandi sika mona bakamani bo finga bana na bino bo finga bana baninga eza nini bandoki eza nini n'importe quoi oh sou sou ba mère ba lata ba manette tia ba mère wana ba zaka awo ma ko kilo na ngali la manette o salo ka o tanga livre o tanga bible o ba tanga manette tia faire attention
Constantine, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que c'est faux. Ciao, bye.